Que Dieu soit loué. Amen. Que Dieu soit loué. Tout le monde, papa Mouélé, Bazunda Kosika, Babengi pasteur Akende, Kobonde la Bonanda Kunabango. C'est normal, non? Babenga pasteur Aya Bonde la. Et là, on dit Tolukaga, quand le pasteur Aza Kobonde la, Tolukaga, ceux qui m'akambuya ma bé, et ça, la Makananda Kouana, eux, qui réclamaient ma vie à Batou, et influencer ma vie à Batou, surtout les années annulées. Donc, et si Mbaba, oh, il va y avoir un kati nanda kouana te. Nous réclamons Bamaloba Nzambe, ou alors que Bissika Nyon Sobino Bogoniate, ça l'ennemi, et puis ça met les bino. Donc, Nesika wana toza koya ko banda yango lokola esika yasika. Donc, ça sous esika ya kalate, tu yoko bebi sa makambu nyon surtout et salamaka kala. Donc, Babengi pasteur Josué a Kendekuna, pasteur Josué qui a bondeli a sali makambu nyon surtout singela ki et salam. Parce que nous surtout besoin de ça comment par la foi. Si qu'on passer à Bimi, na kati nanda kuana, baye bakomi ko langwa. Ba ba benga ki ba bonde la pona ndako hein. Ba be kuiti comment kula ko salanate. Donc ba feti oyo ya sukate ya masanga na masanga ko melisa ka batu baza ko langwa bango moko ko langwa. Hein ko swana ko bunda ba makambo nyo so ko sala na kati ya ndako wana. Croyez-vous sincèrement que
prière et à pasteur Josué et pour ça là. Donc et ça était pour la nini. Pour le comportement, il y a bisomoko batu. Bakolo ndako. Parce que pasteur a ça mokolo ndako te. Pasteur ayaki Bible lobby soki batumi balé babani batumi balé ba yokani pona ko sengelo ko moko pa nzambe ko sala nini ekoko kisamela bango. Donc ekoki sami nango petango bobondeli wana. Mais tango akei soki bino bo garder ndako na bino malamu te. Boyeba que ndako ngo ko sala nini ekotika la polele. Makambo oyo eza lelo ko salama ata na kati ya bamboka oyo omona nini bana ebele baza ko beba na kati ya ndako ya ba parents pona nini parce que ba parents bazali une porte ouverte, une porte grandement ouverte pour nini pour Satan ya kolekana. Na munoko biso nyonso tozana nini maloba ya nzambe na sambelaka. Ah ngai boye tout ça nga soki na koti jena wa soki naza ko bonde le sika o eninganaka. Mais soki totali le comportement où ils allaient kozala affiché après. On montre que muto le bien sambelaka mais ça ko afficher un comportement lokola la démon. Comment? Donc encore une fois na bondeli bino vraiment na kati ya makambo yo biso nyonso tout atanga yi moko pe na zolo bango atanga moko aussi ça me concerne. Nous devons tout faire pour tout ça la nini to kanga bandako na biso. Ezali malamu pona biso mais ezali pe malamu pona nini pona bana na biso. Soki to lingaka bango to kanga bandako na biso. En d'autres termes, ce qui tout ça qui n'a passé tout ça qui n'a derrière wana mais à partir de l'élo tout soit décision. C'est possible. Alléluia. Mon côté ça parfait mais nous pouvons changer les choses. Alléluia. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Ce sont des messages. Alléluia. Amen. Alléluia. Mais l'élo, nous avions les devoirs pour réparer ma campo oyo ndenge papa Jean Lobi moni papa Jean Ngazoloba awa c'est comme un prophète qui nous adresse qui ozali ko warn biso to yeba ndenge to ko tambola. Alléluia. C'est important talana nous famille na yo talana nous yomoko tala mwasi na yo tala sikoyo bana tala ka ke belé na batwana boyebi ke Israël Jacob azalaka ka yemoko na mwasi basala mboka mobimba lelo toyeba nzambe na nzela na libota wana to oyeli bato ebele bakoko bika na nzela kaka na yo na nzela na foyer na yo. Alléluia. Yango wana nazo répéter papa ko regrettaka te maman ko regrettaka te. À un certain moment Dieu nous fait passer na carte d'épreuve oyo to bengaka école du désert pour na redresser pe biso makamuso ekoma keza pe zongisa biso na nzela. Parce que tant que nous avons ngaïnde, ce qu'on makambu fwe koma tant que ya pasi tant que koko ridiculiser ba koko chola pe son mission ni nanzela. Alléluia. On est biso à pasteur kala tozali côté ya kala tobandali ko loba mais tant ba komi ko zongi c'est la biso ba makambu o na musu ya so na musu ya lokuto na ba pasteur ebele ba zonga nanzela. Musu ba bandi ko banga bite makambu ba zoloba o tika na tika pe ko loba. Et ça va passer au Rokani là-bas. Tout le monde va kufa. Na tongo ba to kufi na biso te. Parce que na komi confondu. Le next time comment comprendre moi la ba lisu ndengwa na esate. Alléluia. Donc ils sont concernés biso nios. Merci beaucoup papa Jean. Ça vraiment nazo confirmer pe nazo ndima que c'est vraiment un message oyo nzambe azo yebisa biso na mokolo na lelo. Alléluia. Bien-aimé la moka. Bien-aimé kanga ba porte ndako na yo. Bien-aimé, tika komo na kabando kina libanda. Alléluia. Omoni avando kia kota na kata ndako na yo. Soki yo fungoli porte tendo la kota dia. To beta la lisolo ya sapato non? Tata moko soki libota moko pesa mosali na nzambe sapato. Basala malaku ya sapato. Mais mukolo bando kibayaka azali ko bonde la tini. Basala ki na moko kolala. Mais bakuti sapato. Moyeba kota ezate moyeba bebisa ezate sapatu ya pamba ebandi kokaka. Alléluia.
Baya mu comme son nom sur la semaine de son papa Jean. Maman moko ba yé ko ba ko non nani basala kana musala basala accompagnement na musala oui ba tino sala na mo misala ba ngonde basala ka ndenge moko na bisote. Ezala ba basala ka to culture. Amen. Alléluia. Et maman oyo azoke ne musala okomona pa so bonde la yé comportement ne mo amala basala respect. Pour battre basala ka na ndako za mo Kristo dimanche za mo Kristo mais so ke na musala kompe yanke. Te zala mo Kristo place to sozali. Maman wana azalaki mo Kristo place nyonso to nzoka nde sécurité garde azalaki wana azalaki muta molili tukasuluka ndenge ni akwataki mama oyo ndenge ni akosala kata mama mais asoko kate jusqu'à ce que mokolo musu na utu akele kotala au fait mwana mwasi oyo eloko nini esala te bolo o ngana soko kaite tango akela ndaku na ye na utu fait ba 2 heures 3 heures ate kuta mwana mwasi azotanga Bible. Alléluia. Tango mwana otanga Bible moyen atteindre l'objectif nécessaire exact. C'est-à-dire que tant qu'il y a ici moi moi au fait moi moi ça va autant la Bible. Ta la qui na ye. Mais na kata ko la le tango mo yinya ye, moi simba ye, exact. Bien aimé. Au cause la obondélité. Au cause la tant qui Bible était. Mais le ko la nzamba za kati na yo. Le ko lo tambo la nzamba kanga ba Paul. Ce qui mo yinya ye a okuto na position moko nzamba ko présenter. À la mission moni oyo mosali nanga yo kaita ko satana kena ko tambola pona ko lukana na combattre Job akeli sanga mais yo protéger kaye Job ku dayeba kite mais yo linga kayebi. Alléluia. Nzamba yebi yo ayebinga. Amen. Totika moyini asala makamra zali ko sala nzambe na biso totika ya sala o azali ko sala et ça modèle moko nzamba présentaka biso tango bando ka famille ba ya ka nzamba zo présenter biso bino mo kanisi makambo tata wa lekisi o papa mwele to be honest et ça makambo ya physique ka mo et ça makambo molili. Alléluia. Et ça makambo molili non mais bino mo kanisi siko maman Blandine na bana ne babunda ki to balonga nzambe yemoko. Amen. Alléluia. C'est bien pour ensemble là. C'est bien pour la kokangani no mais nzambe ne mutatele maki akiko ebisa minganga azale lo côté. Tant ba kotsa ka mutu na caméra na ba biloko ba ngaba yelo papa mwele ba cheka ye pero soke loko ezala ki ba ngaba yeba. Papa mwele soko zaki na side ngako yeba na mkolwa. Donc yo mo tamo après tala papa mwele tamo biki pizo mitali obi nzamba zamba la nzamba peta bien. C'est bela ki. C'est bela. O mitali bien na sanga bien. Yo quand même maman peta ka azale loko tala na kata peta nzambe unkutula nzamba zamba la. Alléluia. Biloko mo seko za la pasi mais bimisi makambo moko oyo ezali epesi bino lisusu considération makasi ya nzambe et puis amour voilà et puis yo kanisi modèle mama oyo azolingira mobali na yo kanisi yo komeka. Alléluia. Amen. Bolingwe tulaka tie mutako saote. Amen. Alléluia. Amen. Bolingwe tulaka tie. Biso bana na biso na ndako baka mami na dadi balanda ka bangote. Balanda ka bangote. Soko tongi mami ke lebisa mobali soko tongi mobali ke lebisa mo kas tout ça mo sa mobali. Bongo la tuni bongo tango biso banda ka bino bosala ke bino boye ko yasima. Kas. Alléluia. Le boko tika biso sali boke mais biso sali to continuer. Et il y a une photo sanini, to kankaba porte nyoso, biso nyoso. Alléluia. Peu importe, tala, to koko ça la million, tala na dirigeant ngai, et ça na ngorke ite na diriger église ya bato belé. Et belé. Et tant que diriger église ya bato belé, ora so na silisi. Na zongi na ndako, mwana yo ki na tuka bato ko, nzamba zo sunga bato. Alléluia. Mais muta ko sauter. Ba pasteur so diriger ka bato belé. Ce que ça va checker bango okuta batu basaka tam sous 5 ya malam on so batikani amen. Alléluia. Amen. To ça l'expérience on tant que pesi mu Congo ne monisiko yo bilongi ya batu. Alléluia. To zo chola monte mais to zo lo bakaka to to beta ka tolote to mi mona ka te biso to so ba pasteur moko extraordinaire. Le vrai pasteur c'est Jésus-Christ de Nazareth. Tomi tika maboko na Yesu, tomi kala maboko na Yesu, toka ngaba porte na biso, totika maboko chola maboko finga maboko binemi, toza na ngote. Alléluia. Amen. Amen. Est-ce que vous comprenez ce que je veux? C'est vraiment important. Toyo ka message pour. C'est vraiment message. Pas Jean. C'est vraiment message. Amen. Merci pour le message pour. Alléluia. Nzambe nanga sunga biso. Nzambe nanga za na moko pe nzambe nanga pambo la vie ya moko na moko. Alléluia. Eloko musuna ko bakisa nzela ya nzambe to sala nini? To tikati. Alléluia.
Les coloniaux, ils ont la carte avant, au sous qui s'en a. Je voudrais ajouter une chose. Moi, il y a 4 mois, si je suis Mobali, c'est ça la manga. Oh, mon cœur, mon ninga a gardé moi rancune mon na kati. On a dit kambo mon ninga salama. Na miso boye mon ke salanini et les canana aussi là. Mais la kati a monté manaye. Là mususu et l'eau qu'on a mis ça là qui passe. Voilà, c'est là où je vais en venir. À partir de l'eau tout ça la nini, tout limbisa nyonso vanda, ça la examen. Il y a conscience na yo, examen donc vraiment approfondi. Il y a yo moko et bon et loko nyonso oyo ezala ki mabe oyo mona ke basala ki yo mabe. Sala nini limbisa. Amen. Famille na ye sala ki yo mabe. Famille na ye sala ki yo boye. To limbisa. Limbisa. Amen. Amen. Nzamba pa morabino. Amen. Ngaso inazo ya wana yaga ku. Amen. Na yaga pena mate ya tena yaga ku. Na mona lokwa naza na class. Amen. Nzamba pa morabino. Amen. Papa jano nzamba pa morabino. Makambozo beza na motu ya makasi nzamba bakso sous sagesse intelligence. Amen. Toza penza na besoin na. Amen. Amen. Ça va? Alléluia. Amen. Abandi oyo ki penza otoko loba. Ngai lo na baksa susu na biso basali na nzambe. Alléluia. Bolimbisa pe biso. Alléluia. Tozala kata munyo surtout spécialité likolo te tozape bato lokola bino. Et cause a pétam suna et simple liloba moko to betsa ki libino libako mais bolimbisa. Alléluia. Mais au sala biso confiance. Amen. Au sala biso confiance. Bon protéger biso. C'est-à-dire bon bon de la pour la biso. Bon permettre te to chola. Surtout chola. Oui, baga vous allez se monter à bino. Alléluia. Mais na nyoso to tambola ensemble. Alléluia. Donc na mokuse na bandi commentaire ébélé à Obaksa sur les athées, c'est vraiment un message. Alléluia. C'est vraiment un message oyo nzamba sepela ki to lobela lelo sur les foyers. Et j'ai compris que force il y a église et za foyer. Alléluia. Na bande lisusu na dirigeant église ya munene ya bato ebele mais ba oba yebi otala force na ngeza laki na quatre églises ki ba foyer na ba foyer. Vous se rappelez? Na ba foyer. Ce qui batte baza en foyer mais aux en la victoire. Amen. Parce que mobali ko ma mwasi ko ma mobali ba ko mi balé ba ko ma bana. Surtout tel quoi papa mo na ba koko ba memi na ba koko église école ka te ko sa nini ba ni koko. Alléluia. Ya mona prière na biso. Ezalaka makasi pour na ba foyer na biso yeba nzambe. Pour na bana na biso ba yeba nzambe. Na pamboli nzambe na ba prière ko ya 2 semaines to ko sala on a kabolaki na ba mama. Ezalaki conviction. De l'autre monde ba mona ba ndebimia. Conviction ko nzamba cheke na motema yese papa janon nzamba cheke na motema na ngai to bonde la to bonde. Na pesa ki ba mama ma programme à prière. Jeune fille la pesa ko te pona ebeke ozalaki na kati ya kana. Mais ça aussi c'est ya karamingi to ozabe programme. Alléluia. To kobana ko bondela. Alléluia. To simba. Alléluia. To bondela ka les uns et les autres. To lobana ka maloba malam. To pambolaka. Ba jeune to za na bango to rejeter bangote. Alléluia. Amen. Soko moni na quatre nere benga e pembe solo na yi. Pesa les conseils sengeli. Alléluia. Pour te perdre te. Alléluia. Na remarqué que au fur et à mesure toujours rejeter batou, toujours rejeter ba jeune, toujours perdre bango. Alléluia. Toujours bossa na ke biso pe ki ba jeune. Toujours bossa na ke biso pe to sala ka bere. Toujours bossa na ke biso pe to ki maka banda. Toujours bossa na ke biso pe to sala ka ambiance. Mais tant que tout le monde est dans la ambiance, tout le monde est dans la carte de barrière, tu vas nous rejeter bango, tu vas rejeter bango. Alléluia. Tu vas dire qu'on a bango, tu approcher bango, tu passer bango conseil. À un certain moment, conscience c'est ça la nini, ça. Et puis ma prière sur bango ça la tu fait que n'a pas embatté. Et comme à un certain moment bango travailler bana na yo. Alléluia.
mona comme liboma mais kaka bando ba comme ça to liboma lelo ba comme ba friend lelo ba comme ba ninga na yo lelo ba comme ba to oyo muta liboso zo préféré yeke ba to musuna libanda. Alléluia. Bien c'est ça force ya kimo Kristo. Yesu atali mama na ye alors bi moi si tala mwana na yo mwana tala mama na yo. C'est un message profond. Église pour ça la église il faut que son ndako na yo. Soki Paul alobi soki ndako na yo so ba diriger te. Siko ya ko diriger ba tondeke ni am. Alléluia. Mon côté pour balaza spirituel, ngai tout ça. Moi c'est non. Bandana ko diriger foyer na yo malam. Alléluia. Kanga ba porte na ndako na nge prophète Jana uti ko ba aw. Alléluia. Kanga ba porte kuna. Et tant qu'on est à l'église, on a prendre un de ça et qu'on boucher. Alléluia. Alléluia. Et finalité, message dans la ligne qu'on compliqué souté. Nous devons manifester le vrai amour. Alléluia. Alléluia. Je pense que dans ma camo, on y a surtout Papa Janon. Oui, chérie. Amen. Ok. Ikapote chérie. Vraiment, nzamba sali biso makamba makamo. Tozalaki ya moso tovai na papa tozo solola na biso makamba bana bazo sala. En tout cas, ezalaki passe. Nazalaki na mama moko na kati na église. Mama wana nzamba pambola ye. Azalaki chaque fois soka moni message moko mabe pa bana ayi ko yebisanga. Siko azali ko yebisanga ponga na zwa moya ya kobondela. Siko banda to utaki kini bana bazui décision. Batiki ba camarade bazalaki na bango bazongeli nzambe kati na solo mama isiko nzamba pambola yo nzambe biso to bondelaka ayoki no sambola biso yango la pamboli nzambe. Amen. Gloire au Seigneur. Alléluia. Amen. Bolingo. Amen. Les cas nous sommes. Gloire au Seigneur. Bolingo koko biso ba mama ndeto me mazebi. Makambo tozolo beza vérité ko so nzambe. Ezala ya passé za mibali to bwaka bango te. To bondela pona bana na biso. Ngai doka sa pesa biso passe. Passe boyoka ka passe. Tamu doka sa komi na zemi ya mona ntuka na ngana benga ka Jordan baza bilo na 10 ans. Epele ya bato batelemela kingato longola zemi wana. Epele ya bato. Mobali na ngaza témoin na nzabalo la za témoin. Ba memanga na hôpital dadi lobino webinde bino ba papa bozalaka. Papa boya ki asundola kingai. Tango mabe yake koma kaya mama. Soki mwana na papa sundola kingai. Abi makambo ane tali ngai te. Na bane ko kenjelo hôpital wana kaka ngamoko mukele musuna gisha. Tokoma na hôpital baza na salle moko na bakotiango bakoti senga basoni na interprète na so lingala. Bazo yebisanga bazaki ba minganga. Ko sala bongo te. Azamona muke yonde folo bakaka yes po balongola zemi oyo ngana lubi na tikala ko boma moto te na kosimba makila moto te ye motaluka ki makambo yenda loba yes soki ya lubi te ngana kotikala ko loba te so ba tuni mwana atibwe so ba I don't know so ba tuni kaka balongolo zemi mona ya tibwe so ba tuni ngana en tout cas ngana zana koloba wite no pete etali kutungate nazo ya kapo na za mama boso ndenge dada zobo ya ngape na kete to bima ba parama be efuka to kende poto zaki na kanda moboti mota kulinga bongo yango ngana za ongoloma kutu na se na lela na ndenge nyonso melo sambo na ngelo kona telemi na kumisa nzambe na sai ko isa nzambe ngana lingaka meme kisha meme dokas babala famille oyo yebi nzambe mobala donc asazala oya koyeba nzambe wana bandeko nangeza kipo ya na nzamba lola nde na so témoigner azoyoka ngai soki nafuka mina zolela bandeko mwana azokima ndako na kofuka mana zolela lokwa mwana mokie
mais nazo bana nzambe na yebe ataki wana za ya yo awosonga na makolo na yo nzembo moko kala bana ne koyemba na kini mwana nzambe okei wapi motema papeza kobeta zonga zo nzembo ne zaka osogela mwana zo yemba ona zo lela mais nzambe ayoka kana sambo na biso ato moni le resimité de mokala nzambe do simba ato moni mwana zo betso tu ndenge pasteur alobaka eza solo ko bwaka mwana te to lemba bango te baza bana to pesa bango conseil to sunga bango to yebi lobi na bango te soki kaka nzambe te mutayebi lelo yo Dorcas eze bandeli abanzi mais esengo nange eza azwa mobalo ayeba nzambe amen dekaka kuta mobalo ayeba nzambe mobalo azana kobanga nzambe pe azana respect liboso na biso baboti ya Dorcas aza pe na respect bele liboso ya bapara na ye bapara ya mwana mobalo na balinga ya Dorcas te ata moke soki ezalaki bana oyo ya teti bana ya mabe basalaka komona biso kala mais mwana ne eloko azali koyebisanga alobi mama nakozala rebelle te liboso baboti nanga nakozala na se makolo na bango ti bakoyoka mposa motema nanga lelo baboti ne bakokisaki mposa motema na ye bayeba ye komona biso nzambe asalaka te asali sorry papa po namoninga na bandokasa biso toyebaki te ke ekokoma bo bana moko basemisaka makambo ngana kaisaki nde saka famille mibale bayeka tosololi esili nango nani ngomba abolimbisi nefse nangata motu moko te mais wana malamu kutu mama toki nzambe azanzambe tolemba bano tozomo zana bakisa to ngamo na zo pambola ezo se ya libera yebisa mutu nyo so tsuku na pamboli te bitumbe ko bima pasteur na ngabona te bana ni yebo tapambola ka bango atukala ndeko nanga merci lo sambo na ngabana na ngabala pato ba yeba nzambe amen ba atale lo simite lobe ko si kono bateke nazo enga moko na bongo se motema bande ko souffrir na vie zo mutu ayebi nzambe tolemba bana bisote ba ya tolinga bino mingi ya boyole ya tolingi bino mingi tozana sima na bino me bino moko bosi bokoli maede na bino sala otambola na kobanga nzambe bono rebe biso bo pesa pe nzambe lokumu amen amen ah ça c'est yo pour nous baksa témoignage comme tu vas nous baksa ka to so yo ka ka problème ça dit dali ngala ina baksa pe ke lo moko na tele makina vanga quand ndenge ba témoignage Jésus bimebele ya solo nzamba osaka te amen ce qui vraiment tozo tambola toujours na nzela kubanga nzambe opena no tomoni eza moke be o tozana ngo eza moke o ya zo bongisela biso nanu pour tomoni yango te nanu pe to sinya na zo kumisa nzambe na sima libala na biso ka ndenge bible lobaki soki bokisi mokano ya nkolo akofungulela bino ba porte amen nzamba funguli ba porte ezane lo moto tindaka na Kinshasa eumeli ata combien de mois esali etula mais nzamba lola oya sali ezaka yena bana na ye amona ye kopesa za nzamba za malamu ya yo mata cheval yo limousine yo baja mata yo alors il peut la manger ne moko boy le la ya eve ya mama ata yo moko na cheval baby cheval na tali papa fide na di cheval iyo yebinga ne mingala yeliyo haleluya ça izaka bola mona nzambe haleluya et puis on mususu ezala mona invité na ko expliquer un peu mais nzambe alingaka tali sa biso kaza nzambe haleluya yango wana tozala na bolingo bolingo nde eleki makambo nyonso amen na kati ya bolingo kolimbisa haleluya tala limbisa mobali na yo limbisa mwasi na yo limbisa bana na yo limbisa bandeko nyonso bazosala mabe tala lilendisa azolendisa eza po omoni satana aza tellement risé azotiela biso mwa bankokoso moko na nzela mpona bapesa biso retard ya kopambolama omoni so bandi komedite mabe moko boye ezopesa yo retard ya bénédiction na yo alléluia moni tozala papa jano tozala na biso bien mais soki na bandi komedite eloko moko mpona ntina na ye ntango mosusu ye ayebi te ebandi koretarde libamboli na ngai amen alors nazoyelendisa bino nayekola ete nabanda kosala eza waste of time alléluia longola makanisi wana omoni makanisi wana pamba longola wana na mutu naloba nalingi yo te
ozo l'exatant mon angai na na besoin ko l'exatant côté na musala to kenda ka osali musala oyebi ke to silisa na suka semaine mbongo na besoin ya alléluia ndenge mo pepa ina nzambe so na so l'exatant na makama pamba mate Dieu est en train de me bénir bien aimé lipambolo bia mama fina mesili na nte to ko mona ya minene alléluia mais pour tout le monde il faut miteme za la kofungwama pour tout le monde il faut to la bolingo pour tout le monde il faut to yeba na ko leka makambo musu makambo faut to leka to leka au-delà ya makambo ya batu alléluia amen psaume 37 verset 4 à 5. Psaume 37. Psaume 37, verset 4 à 5. Psaume 37, verset 4 à 5, Elobi. Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. Alléluia. Fais 4 karawi. 5, Elobi. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira. Amen. Dans le verset 4, bien papa Jean. Verset 4, psaume 37, verset 4. Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. Alléluia. L'ilène d'ici dans le lieu ezali boyi. Sepeli sans zambé na yo. Alléluia. Na bana linga les années wana. Sepeli sans zambé na yo. Siko ya roxy, soko sepeli sans zambé. Nini ko yasima. Akopesa yo oyo motema ezali kosala nini? Ezali koluka. Amen. Alléluia. C'est vrai. Volonté en Zambé zalaka, oyo en Zambé sala nini? Ekokisa, c'est ça non? Yes. Mais awa balobi, soki yo sepeli sin Zambé, Nzamba kopesa oyo motema ezali kosala nini? Ezali kolinga. Alléluia. En d'autres termes, après je ne sais pas ça continue. En d'autres termes, soki moto azo sepeli sans Zambé, automatiquement à côté na kati ya fleur ya volonté en Zambé. Alléluia. Amen. Volonté en Zambé ezali batu ba sepelisa ye. Volonté en Zambé ezali batu ba honorer Zambé. Volonté en Zambé ezali batu ba sala oyo Nzambe alingi te muta sala nini? Asala. Alléluia. Et na kati ya ligne du temps ya mutu Nzamba ja volonté na ye banda a kino na ze. Alléluia. Yango wana na yebisa yo Nzambe alingaka te moto na ye anyokwama to moto na ye akende ko souffrir. Nzambe alingaka toujours bolamu ya moto. Alléluia. Et na kati ya volonté ya Nzambe nesiko ezali école momo mtazali ko traverser. Alléluia. Na kati école na wana ezala maladie ko ya et ça n'a pas ce qu'on a, mais essengeli te bango malgré passe malgré maladie mais volonté nzambe ezali ke okuya te na kata makambo wana yango bible lobi akotia kondima pai na yo jusqu'à ce qu'on s'en dit on s'en sortir na kati na passe wana na kati na maladie wana na kati na problème wana et c'est ce que Job akutana na yango. Fais de l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire. Alléluia. Ba mama nangai to sepeli ensemble. Ba nangai to sepeli ensemble. Ba tata nangai to sepeli ensemble. Soki to sepeli Nzambe, Nzamba kopesa biso oyo motema na biso ali kosala nini? Ezali kolinga. Alléluia. Et tant nazali ko motema nazali kolunga, ezali kolinga, tala siko motema na linga kanini. Soki yo finga. Est-ce que Nzamba zo sepeli na kofinga na yo? Pour mitema batumusé luka afinga mitema batusé luka sadiri aboma alléluia menzo kande mwana na Nzamba abongoli motema akokoma na kati na fleuve ya volonté ya Nzambe c'est-à-dire eloko liboso bana ko appliquer na kati na ye amour du prochain et Jésus a dit linga moninga na lokola yo ko milingaka alléluia okoma na niveau wana alléluia
Jésus a dit, ceux qui vont pardonner, c'est pourquoi Jésus devrait montrer l'exemple. À Bakami sur la croix de Golgotha, mais Seigneur, papa, Libisa, Bangopo, Basaliko Sala, éviter. Mais rappelez-vous, avant que Jésus aille sur la croix, et là, on dit Jésus Tata, que cette coupe, et que nous musique, alléluia. Alléluia. Mais à tourner la petite volonté de Sanini, et comme ça. Volonté de Jésus a la croix, à Bakama, à Koufa Makila Naïtanga pour l'humanité à la racheter, puis l'humanité à la pardonner. Alléluia. Bien aimé, il a exhorté dans mon corona lelo. Zamba a besoin d'accomplir les volontés à monter manayo. Mais si la volonté à monter manayo, et à la kati ya lignée yanzambe. Alléluia. Na fleuve yanzambe. Amen. Fais de l'éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur est déçu. Dans le verset, il a dit, recommande ton sort à l'éternel, mets à lui ta confiance et il agira. Alléluia. Tout ça a droit, il y a ma vie, n'a pas recommandé par l'ensemble. Tout ça a droit, il y a un problème, il a recommandé par l'ensemble. Tout ça a droit, il y a l'ensemble dans les circonstances nions surtout. Alléluia. Mais pour nous il faut que verset 4. Banda ko se peli ensemble. Tant que yo bana kontali ça y est pour ça na yo nzamba ko ça nini akosala. Alléluia. Pour ça na yo ezali na kati motema na. Ni nous ali ko kanisa na vie na yo. Alléluia. Mais yebaka ke nzambe wasala likolo pese azo peso déjà bon moyo. Alléluia. Azo peso déjà kimia. Azo bundela yo na makambo oyo tangu yo na ngai to yebite. Alléluia. Et le concept bazali ko senga na kati na volonté na ye o appliquer amour. Amour wana na mutu nyonso tu. Ko limbisa na mutu nyonso tu. Ko fongola porte tenene to uti ko loba awa. Alléluia. Sala oyo nzamba bazali ko senga na ye. Bondela porte za na kati na volonté nzamba. Banga nzambe poza na kati na volonté nzamba. Tout ça, nous avons la carte volonté ensemble. Et pour nous souki ça, qu'on end up life in your réalité. Alléluia. Comme il bomba non quitté. Parce que aux la mission mounene oyo nzamba bongisi oyo yo esengelo sa nini osa. Amen. Alléluia. Amen. Beta to la na mission esengeli na sa. Alléluia. Amen. Alléluia. À un certain moment, la décision autosoaka. Mais après, on a makamuni yosai. Alléluia. Et on a blâmé. On a entendu la décision autosoaka qu'on a dadikala. Mais après, on a ce makamuni yosali pour la mobile no pour la banana. Mais tant que la décision autosoaka pour la dorka, soko appliquer kango. Mais le logo comme on a dit kambote. Alléluia. Amen. Moi, on a nzamba sa la kaboyi. Ata siliki malala kana kandate atila katika la kana note. Non, moi, on a Nzambé et comme à oui pour na bolingo. Amen. Olandinga, yé le quoi na yénie pour la libéra, na vie nanga yé bisu tete. Moi, on a Nzamba za la monate. Alléluia. Moi, on a Nzamba za la kasiliki na tongo, mais na poko azongi normal. Alekisi makambo na nyoso to poaza moi na Nzambé. C'est beli sans Nzambé pe Nzamba boko kusezali, posa ya motema na yo. Tika Nzamba pambola. Amen. Amen. En tout cas, on a été abondamment bénis. Hein? Amen. Tu peux s'entendre merci pour la réunion sur le Alléluia. Tu peux dire tu peux s'entendre merci. Merci. Alléluia. Éternel, nous voulons te dire merci, éternel de gloire. Pour le Mokolomala, nous sommes heureux de l'église de l'Énon, nous avons merci, éternel de les armées. Oh Seigneur de gloire, pour le Maluma, oh Bisou de Yoki, le papa, merci parce que tu nous as encouragés, éternel de gloire, merci parce que éternel de gloire, tu nous as exhortés, merci, éternel de les armées. Parce que Seigneur de gloire, aux hommes qui s'y bisou dans Zéla, merci, mon continent, mon moi. Et sur le rôle là qui s'y bisou dans les Seigneur, ça dans Zambé. Papa, te prie, merci, dans le combo de Jésus-Christ. Alléluia. Que la gloire et la louange te reviennent à jamais, ô éternel de les armées. Alléluia. Merci, merci, éternel de gloire pour la nuance. Oh, Dieu qui nous a fait vendre dans la quantité de la bisou.
elongwa te nzambe eyibama te na monguna nzambe na bomoi. Au nom de Jésus-Christ, que la gloire te revienne à jamais. Merci éternel Dieu de gloire. Amen.